famille mukili eko surprendre biso chaque jour makambo ndenge bimi brisque ezapeka ndemu ko kokuta yo nanga jour koyeba te mimiyo ngana za lion balesa kana zote lion balesa kana zo azaka mai tendo tale munene mo lokwa bang mais lion aliaka na zamba tali mpuku makima kimbangu na vie melangenge vie eza bagarre challenge biso tu dois bagarre. Et puis est-ce que kobongeza ka pokende poto combien bana kisasa bakenda poto te banginda koleka bana poto frère to mata to kita to kimate zela ko kufa zo zela yonanga un jour to kutana vrai passer au matin azo accompagner kaka biso mageto pesi flexibilité bona terre kaka mutu courage linganzambe avant ko pesa mutu faute te to kutie na mankato azwa soko reconnaître nga yo ngana za na rôle la lipapa linga makana ba projet na mokate na mia soko sika mbongo linga su lipapa te soki banyama baza na respect kotosa mobali bongo biso basi totosa mibali te pona nini yango tuli na bana o mobali nanga kiminga bobi ko pesa mbali valeur te. Mote mon entier balandi nyonso ya Ecolai Africa TV bino bozali na États-Unis d'Amérique na France peu mokil mobimba merci na bino na confiance oyo bopesa na chaîne YouTube na bino oyo pesa ka bino actualité en temps réel tozali na ville province à Kinshasa situation politique tokoki koloba pe ezali dominé na crise sanitaire na oyo etali Covid-19 oyo monde entier mikolo oyo tozali ko compter ba mort du jour à jour lelo tozali na Kinshasa nega na lobaki ne bandeli émission na ngai lelo to yambi moko ya ba leader d'opinion oyo alandamaka à travers monde entier na ba média belé na kombo ya Pasteur John oyo azali moko ya ba pasteur oyo apesaka toli ya pete na population nyonso ya monde tika na kene na kopesa emote. Bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère kitoko makazi base vraiment na moni aussi sukala makazi lelo to sepeli ya koyamba yo na Eco Live Africa TV ozali moko ba chaîne YouTube epesaka ba information ya solo ya qualité par rapport ya message oyo to ko lobake ya Covid-19 oyambaki on ndenge nini bon na mbaka ndenge zala kaka ke na mukiliti to zana to kufite to mona ba surprise belé biso pe lokwa to na mukili to beta telo teke lokola to ziba privilège ya koyeba nyonso to zinyonso comme si mukili komi ya biso ba surprise nyonso ebimi eza moko olakisaka ke ten kolo mukili to bosana ka yete malgré tout yende kolo tout po coronavirus ndenge ye eponi mobola te mutambongo te biso tout e comme biso attention soko tam partout talaka mukili komi na frame donc mukili pemi le roi na match au moins match ndete beta 45 minutes après ça siffler mi-temps donc siffler mo ke beta mi seto yeba biso tout monde atie mi-temps tala tous les balabala monde nien mututu na parler papa maman mwana tout biso ti robatam et l'axi qui est nzambe kolo mukili donc d'autre part toye ba kolo mukili na façon de expliquer pour comprendre nga bien ça que après liwa to raisonnera to kendaka wapi bon biso mukili to succès kana sema que muta kufi pona makambo ici et si or après la mort yeba ke ko kufa to kufa après ko kata mutema ba challenge bandi parce que challenge on est sur makambo côté kuna etali côté yote parce que bisengo nzoto to pesa confiance te pe bomba biso ah et ko pe retraire biso tala ba kufi na corona bandi makite et je le comme c'est qui ye moko kolo ye azana posa ko vivre mais nzoto le ko le pesi ye permission ko umela te ba memani n'était sans comprendre donc moni na tout le baka kende konanga nzambe fin et cela sera que kolom kila ça malgré tout to kanisa lokwa neti surtout batu batanga to bakanisa kwa nzamba sala mukina faute bango ne bakolisha nzambe so corona yango yeye tani so mema biso na buso baso donc eloko moko fomi to songa maele puis to tambola ne kenge donc to banga nzambe et puis confier na makambo balobi na biso batama mbote sala soki ya balbini 1 mètre bon ce que biso ko na figue le conseil le kana ebi ka pe ko pesa na mbote so na monyo na mukoli alipa okatela ngawa te na bo ngolo kwa shakisha te ezaka keba yo tshako te
nete so comprendre wana base wana toke wapi ngako tunazolo ba mikolo so moni corona na soso pesa nga bango na osanga tous les soso corona boyela nga bango na ndo semble moko ba kwanga na ko lamba bango na ndenga tembe totala moto na corona so na ko résister ozobanga liwa te na banga liwa na mbimbi nga penda na zana soso zana corona soso munene bokunda soso mobima na misu na kolela soso koleka bemba mutu. Merci beaucoup. Ndongo tsholo ba ke mokile ezali na mita mokile ezali ko pema mais tout monde ki mokile ki chef de l'état zo ki ba mesure d'urgence ba kangi ba frontière et belé la population net na kin aba vivara na biloko utara lufu misusu ba vivara na taux du jour. Sko situation ndenge ezali lelo yo za leader d'opinion position ne kozala ndenge. Bon position ça peut ka pesa ba oba moni famille mukili eko surprendre biso chaque jour. Makambo ndenge bimi brisque ezapeka nde mukele kokuta yo nanga juro koyeba te memi yo soki mukile nunisi yo merci sepe nunisi yo te nyoso ka merci tout fait part ka monde ndenge sokeni omoni makambo ye surprise siko ezape eloko mopo ete ya biso ba otoninga consulter au fur et à mesure to bimaka chaque jour talaka depuis 3 à 4 5 ko bimonga na bima atana soka mingi te na ba miete ba 1000 fois 2000 façon na chake konzo ndele quand même batama mais na lobaka chaque fois na vie ndeko nanga na yebi ninga kopesa faute te na so bango chaque fois na linga kopesa mutu faute te po mutu ye moko linga te mabe yela ye so ko moni mabe komeli mutu avant juger ye ndukana no ye est-ce que c'est lango na kanai ou bien on ne sait jamais na lo ba chaque fois tala même ata muyibi nga pona bamba muyibi libanga na yebi te lo ba yibinga mais so yibinga na ko bamba libanga na lo kopele buka na tana chez et bon so yibe mutu mususu mais c'est mutu mususu c'est ça ko ekoleli tantôt mutu ngapa kabakata senga ki aboye na buta koteli où elle oh makamini na koloba wana nazo pesa ba schéma donc makamti photo tala kango tala ngana pesa ka muyibi faute ka pasa li acte mais na vérité na bitini etinda ki aiba tant na loba ba timba ba ya ngo kotela ba imiyi ba kotela ba ndumba kotela ba tumabe na kotela ba tumabe na ndenge ko appuyer mabe te na kotela ba tumabe po bino ba obo zala kanango bo mona comme si ba tutu ba zolo ko la bino or bobi ba position findinge kuta tu na ba dégâter tango moni mwana mwasi wana abandai ko tanga tiki classe azuize mais mwana mobala na baketika yo quand tu azuize mine sengo tantôt pas na bande baza ko zo na charge baza ke sous na charge te et pas na bango ko lié comme alia comme atonda raté makamusu jeune fille azanga ngwata na moi mèche asombela raité akuta na mobali moko za na cabine amei ko tieli to ya kono pe na ba 5000 francs ba $10 asala nini ndeko nanga na zo pesa ba conseil omoni bino ou bien bao bazwa chance ya kokola bien na vie nzamba pambola bino ezaka grâce ba o pelo ko la biso toza chance ko la bien te na vie biso pe tozaka na grâce ndenge nzamba memela biso ne pas dit que nzamba alinga bino ko leka biso ezaka na kwa na faux pour ça na yebe kutanga bongo et puis nzamba ponaka mingi ba leader na nzela kaka facilité et bomisaka kwata misaka mtu challenger nete so comprendre na vie faut ko yeba ndenge ko kolela ngana za lion ba lesaka na zote lion ba lesaka na zo azaka mai kendo tele munene mo lokwa bang mais lion aliaka na zamba tali mpuku makima kimbangu wana ne ba guerrier na ndaka na ali alipo na mériter muto ko tonga ngana sima zate na vie fait bagarre conseil na zo pesa yo et puis même ko senga ngana senga n'importe qui ta ngana ko sana ba pire 8 mais na zaka na 2 personnes pena confier bango on a dit que ye penza ata lobby ba kondimele to ayene ba pire c'est ça sinon te na ko teka dignité na ngapamba likolanza la 3 jours combien basilisa fina bango kaka partir dans nzala ya ebandele avec te lobi nzamba ko changer le roi ba difficulté bandele ya panzi garde amona munyoso ko moni ngai na nzala foger on a chaque fois exemple chez bino soki bolambité obimi bando beti lisolote nana koyeba mututin est-ce que nzala lelo la sike bolia te libela jamais même tout muso mona nzala mukolo moko pamba leta bimi na ko moni nga masa na masa nga John lukala nga 5 moni chez biso 2 jours pena to lia te or epana bango na yeba kite po ba mira ndako ebombi metanga betri soki balia te mbamo na bike pana bango basaba tamoka mokate na te so comprendre or mukolo to ko swana na yo na ko zongi selo kama makambo yebisanga na te so na lobani yo lungba kuna bine pana bine bolia si bozaka nzala tomba to ya fingi bango na bani ye mutalebisanga moni bere koteka vie na hôtel ko lanzala mukolo moko bimezau na vie melangenge vie eza bagara challenge biso tu to ba bagarre nzambe nenga komisi biso ba akomisa biso surtout ba mpaka malgré tout ko bonga ndenge moko te mais ye bango na ko pesa conseil esengo ezaka moko mais catégorie c'est ndela différent ceux qui obeti kopo bimina $100,000 eza yo ngaso na beti kopo na bimina $1,000 ezanga ce pe muninga beti kopo bimina $200 biso tu to zimba esengo peut ezaki pierre to zuzi bala mais niveau bala ndé différent na te so comprendre
soki yo beti cop ozwi mbongo kosomba car nga na beti cop nazwi mbongo koluwe taxi ye pa beti cop kozwa mbongo kofuta transport omete biso tomati na ba transport mais yo sombi nga na loué ye afuti nete so comprendre biso tu ba leader na olengisa nani nete so. Merci beaucoup Nengo Tcholoba, mais par rapport à Nengo Lobi qui est vu qu'il faut moutaza na courage nae moutfa matonga qui nous relouka mais au moins par rapport à la situation sécuritaire comme Mikolo na o Italie maladie à Covid-19 au moins ata robima to mo banga exemple na rose ba chayer net ba chayer o ba sala net na ba wenzi et big ba iskan trouvement ezali moi qui nous yo lobi bien mais ngana ko biso boy soki moutaza na posa ko sumba likolo soka kena wesa moni masalita banga na kosumba si utomona nyepe yango mokeke mais mutaza na posa kosumba challenger ata kuti ba nyemzo akuta akipakata bax akali kola wana na eba bino yo abotika la di ngamna ko songa na ko bonza wese olelo ya pa bax charge kola charge a c'est décharger ça quand ça se comprendre bateau okokwesa loi mais ba challenger lokola biso ato pesi loi so na bi ke mokate za na pale na mbuka kolesa bana te na ko bima na ondima na kutana ba soldat to soana mena ke ne copie nange simba o na biso vérité na vie herbozolo ba mabe malamu moko ebotama herbozolo ba malamu mabe moko pe ebotama ndenge corona ye ba to ebele ba kolela mezana ba timisusu pe ba gagner kana sima sa corona na ko biso lelo yo mona na pillage te mingi ba pillage bango ba kweya mais mingi ba pillage na pillage ba bonga nete so comprendre vie ezaleo et les bas conseil na pesa yo na vie conseil kan lokuna koloba likambo etali libumu ya nzala na yo soki ezate kotosa te sala to tosa nde libumu no soki yoki bien yo kimia conseil na pesi yo. OK, merci. Merci beaucoup Pasteur Jean tozali ko poursuivre émission na biso na chaîne YouTube Eco Live Africa TV balobi bo s'abonner massivement à vos informations ya solo tozali na Kinshasa rande tozali ko lobela situation o ya coronavirus et comme lelo pasi lobi to monaki mikolo leki to mona décision ya gouverneur de la ville ndenga zo ki décision qui est na confinement est-ce que message no yamba ki on ya confinement ke mutabi maté avant na ndako bon omoni décision ça nango bien nazo boya te nazo appuyer même na ba poto bana moni ba mboko lokwa ba Europe n'est pas dit que ba tutu ba kanami na poto nde bazana mbongo na bandako ba bombi na ba banki non omoni partout ezana ba tumisi pe bazana ma ba erreur ya ko comprendre ndenge ba tunyo so ba comprendre lelo makambu gouvernement alobi ne bien mais na ba chaque fois beaucoup esaka ba loi te lokola ba tutu bana catégorie ya vie moko batu misusu ba vivanga na ndenge moko akobeta lisolo apasi na eta yebisa yo po chola ye yo komona beaucoup tene bopesa ni mbote aza mutu alati bilamba mais na kati na ye tantôt lobi na lelo aliete akobiso te na liete tantôt kendaki lobi a forcer na musala saka me ba futi yete mutu asaleli musala alaki ye obo kende bozonga sima sikoyo mutu wana akende komika ngana ndako po leta lobi akolesa bana na nini mesoka beti kopa bima na ta journango akende mwa cascade to kotala ta bande ko luka soviétique ko zopa le sandako omoni makamtu to lobaka to zaka champion ko juger ba faute ya maboto moni na bato mais to nga ko comprendre te place nini dege yaki pa comme atina niveau asala acte likambo pesi faute na te so comprendre ndeko na so par amour omoni na vie to za batu nzamba sali biso mais to kotika ko zala ndenge moko te et puis batu nyoso batambola na nzela ato moni azo seka makamuso azana so ka betelo ko piquer crise na vie batu muso moni nenga tambola kana zo baloba nzalo ko liboma il n'est pas dit que azanga famille ana bandeko mususu ba yebiso ko kama bandeko wana akosepela akabelata mutu ayebite mbongo kendeko na ye propre soka pese ba komi mibale na famille ba beti tolo batu wana petala bango na suka ba komisaka na suka sengote essaie de kokana bandeko na bango na ndenga mabeba pinir bango ba suka ba koya kaka et puis ndenga ko kwela yebuka ko yebate na so bano ba vérité mais ceux qui ozui pona zana pona pesa famille privilège osungi osungi ata nyonso te so boza 6 à part yo osungi 2 o mettre pesa équilibre na famille kilo ya mutu moko ata ba kumisio esoka makasi mais kilo so bomimengo ba to ebele ko maka pepele bo kinde traja mulai sabo yo kapasi po bo simba ki ebele so boza na famille bongi ebele nazo pesa te famille okoma na équilibre tala ba yayo ba zakso likambe ko kaka ye mutu atra bimisa po baninga bazwa tala bango mimi suka baliaka bango na famille aningo laksani ko ndele kina mbongo ba dodi mais ceux qui osent pesi o passe comme 6 7 équilibre ye au moins na kote ba misusu akenda poto ye moko mais abengisa leki abengisa wana ba koma tanto 8 ba pesa famille équilibre so likambe ko na famille tant ba ko kongola bango nyonso
et bimi ebele par rapport à moko bimisa mona ko perte côté lié na vie faut yeba toza ba passager to libéla te un jour to kufa nini bo comme si kaka bino mo na privilège baninga bazwate et puis est-ce que ko bongeza ka pokende poto combien bana ki sasa ba kenda poto te ba nginda ko leka to bana poto combien bana poto ba bata makana sima français na anglais na propre ya poto mais vérité ba s'en sortira te o mingi ba regretaka ngana teka lopango wa famille nazoka simi dola na futa ticket akoma kuna komande kozela mukanda soki pa mama moko boye asimbi se pe bano yokuta bota te bana ngobe mpoli nde bakata ki mangala na français ka ambasi salo bana ka ki auzi ya mukanda 5 ans 6 ans okoyeba or 6000 wana soki 5000 na kino zaka coopérant nzela mai kwa mutu wapi na zandu wapi opema catch ofandela ngona taxi moko na vola lezo ndelero komana ba 10000 15000 vie eza calcul ko bonga e utaka na makanisi ape koma na mbongo na acte ebele ba bishema te conseil nazo pesa yo vie fozala mingi pe bakenda poto bakuta na misala me ba s'en sortira te mingi pe bakenda poto balongwa na komba lokuma famille bazaka ba ya awa tanga koma na poto bakope ya mike masa les ate pisa na kisato zaka famille oh régime wana ekweya kota na acte po pesa vie na valeur yo batami na sima lokumu ba pesa ko mbote mena suko ko imanka schéma vie nga o seko tellement fou. Merci beaucoup, Pasteur John. Est-ce que le Togoloba, par rapport à la source d'inspiration, Oyo, Togoloba, aux ongues? Est-ce que Ronaldo na Messi, ne babet en terre, les gars, je suis en entraînement. Entraînement, c'est comme tout une spécialité. Et on dit qu'ils sont dans l'entraînement, ils ont 30, ils ont 20. Non, ils ont un peu de la mouton dans quoi les Kabunza Bassalé là. Donc ça grâce à Mbachia pour nous bimsa moi te la péter sunga quelqu'un au bateau sangana nzela to okende ngande te la péter ça makamba bible te na ya na raccourci pour nous faire ça tout fait faire et pas nanga e simba te to za nzambe biso tout ko zanga nanga ki pe mutu te et comment ma piso ko za pauvre ko tili felo bino na be église bokum ko te ba tunanga ko tela ka bakage so moni mutu na veste na cravate moi voiture cravate oh yonde privilège bino ba tunzamba yebi mais so moni mutu na couper li papa tricot elemba oh non boza bato satan na boleka non intercession ba délivrer yo bino bo pexi bato bato sanzamba partir de matin na bino ko kabula bati selo misu ndenge ko sabino or pa nzamba ponate tantôt muto zo mona tina te pa manzo na nzamba linge makasi ko lika patron so pese privilège mingi balo bananga nini yo terra mingi ka ondire ba bolo banga ondako te ba patrote non ba patron ba sana banga ko moni mutambongo même so ke tala ya toke na ndenga boboto kanza ko lokoso aye ndena ina que notre patron. Attends, ndenga bien ko chola yo. Gondo bima penda boy. Yo komba. Na biso vérité. De l'autre monde la église comme belé la ville professeur Kinshasa par rapport à la situation comme le toit na sujet ya COVID-19 fo. Tout monde ba appel belé ba passer bazo ça les ara ya mbongo tina na M-Pesa tina na Orange Money. Mais ko organiser ba prière mo boyo fele. M-Pesa na zo ka mingi. Nana nga sali bongo na. Otina mbongo na M-Pesa tina mbongo na. C'est bien sûr terre ba télévision mona ki ba tie ba numéro ba tie ba nini boye soit tous na dim na yo za no fond na yo o tchango vient M-Pesa mpo mo ya kutana bozati ti ba tie bongo est-ce que ba tie li ba tunyos ba tie li ba sambera na belgise na bango tanto ba 8h okutana bango ti yango ba komi message na ba TV comment yo nanga to sambela kuna te meto zoka makambango pasi comme si yo nanga to priya kuna ba sengi biso mbongo makam tu photo yango na zo ba chaque fois to ye na mukili to za la ba arbitre te ba match ba tie biso te to siffler conseil na pesi yo mukili eza na ndenge ezokende mon frère nzambe asala mokili na ndenge na ye bandimi ebele mpe tala nzela nzambe nayebi te naloba nini frère tomata tokita tokokima te nzela kokufa ezozela yo na nga un jour tokokutana omonaka bapatron mingi te balinga makambo ya nzambe te kofinga bapaster babola bamandia mais ke lotala banto bakufelaka bafungolaka porte bazwi banzema nzambe batie nana tindaka bango mpo oyebake nzambe ekolo mokili mingi bakansaka soki aza na moto ya mbongo na mokili awa ayebana partout baprivilège basoda bayokaka ye soki akufi meme akokorompre baange mpo bakotie lola ya ofele mpo asambelaka te mingi babulaka bongo olokolo priaka mingi yaka na oleka non na nzambe fo koyeba mon frère priorité koya na mokili eza eloko moko soki oyebi te il faut bateya biso bien toya na mokili toya korepresente kolo mokili ndenge apesa biso ordre kotosa ntango toye awa quelque soit bisengo tshela biso tanga leo nakomi président nakomi roi nakomi patron nakomi nani ministre qui que soit
et kolongolanga confiance ko pesa nzambe te pona bike tina ya wa nzambe da changa mon frère un jour na kolongwa le kumu nyonso na ko sepesa bina te bo pesinga ba titre na somba banda ku 100 soki na kufi eza su yangate etikele ba oyo kutu ba monela ki pasité e bembe na ngata bo kumisa ngo bolati si drapeau bo sali ba discours atanga trop akenda ba poto fa 100 yango te ko changer ngana kota lola kokota na ngalola soki kana tosaki nzambe na ndenga lingaki na tosaki ye yango moni makama nzambe tito yawa biso ba to kuti bisengo mukili to komi komona kwa nzambe asala mukili na défaut biso nde to yawa tozo corriger ke bana vie na traka gitalatala so na ji photo na nga 2001 na 2019 20 différent nde mabunde yake na kotetuka nga kolo nzoto na yeba te seke na zonu na ndamu sana yeba ce qui fait ngamu ko na zaka kolonga te ba pretanga nga na kozongisa ngamu ko na kopesa rapport na suka keba. Merci beaucoup. Mais par rapport à ma matéa, tout le monde est édifié, mais il y a d'autres pasteurs qui peuvent télé mais ma matéa na yo. So moni pasteur a télé mais linga se gaza na lokuta na moi ba magui. Vrai pasteur batin azo accompagner kaka biso mageto pesi verset biblité. Pour na terre kaka mutu courage linga nzambe avant ko pesa mutu faute te to kutie na mankato azwa. Tika mutu na kwa na ye. Toza lokola ba boucho Adam. Balokoti biso to organiser équipe mais mutu na karona na ye c'est pour koti dam te makamatelanga ezate c'est ça la vie ndenge mwana te yaka suka na libre soko bonga na bato nzamba pesi bango diriger tika biso babola na kona biso to zanga na ndenge na biso to gouverneur pe na ndenge to sokeni yo pe mobola ko ina patron pe ko mona mobola faute biso to batamuki o monte na suka na conclusion ni mutambonga ta somba dindako nanga mtu na futela locataire comment mkola suka nanga na patron to kutana na cimetière moko malgré tout cimetière nanga mobola ba ko tombola ngolo ko amuka la bilanga mais ya patron tati ba chango marbe iba to ke cimetière moko kutu na seplaka na muto akufa so minda kute po balela ka avec petit on andene oui mobola balela ke makasi ko le ka patron balela ke likoli ko patiki bomengo to ko welela mais mobola tiki bana e ngape na kemba na bana nesusu na ko tia bango wapi la muka ya mama na baby o mate balela ka bo na ko so bango te ngana ko so bango te mo to ka na ko so bango te en tout cas Merci beaucoup. Nenga tozali koloba ke s'abonner massivement na Eco Live Africa TV. Awa tozali na pasteur John balobi toli apete ensemble avec lui. Pasteur John tikala zongelo. Est-ce que le lot koloba ba pasteur ebele ba so rappel pour bien ko pesa toli apete. Est-ce que appel na yo te panani? Yo te panzambe. Bon, appel na nga soki uta pa nzambe boko ba yo za lukuta. Ce pe uta pa satana baluka nga kote kuna. Do appel na nga o bazoyo kanga bazo comprendre ngande ba comprendre na uteli wapi pe na bimeli wapi yeba ke malamu soki ebimi pepe saka malamu soki saka malamu batu balo bakalelo yo asa faux pasteur par verset bible te verset bible za nani nde baloba verset nde bima pa nani balo bakanini c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de et alors soki ngape na bimi tanto na modèle où est le mal mabena bangonde loko ba moninga na ina nkunzela o esalema tende bakamwe soki bakamwe nga soki bakamwe kolo mukili atinda ka batu bate atangu yemoka yaka babimisa ifo azana Belzebul koma zaka camarade batu bazakatina te ndena biksi mutu saba batu baboma Yesu bapagano te batu église nde batinda baboma Yesu ona c'est vrai so po tali batalibanda bapesa nga foti te ka batu église ba inakanga ce qui fait bazapeka ba pharisien était ça comprendre na kipaka bango te mais un jour ba koyeba kaka au moins que le lobe bela ba pasteur ba koma fa ba te fo ba yo katolia pete ba tirer makamde ba tei na pesi sali kutu na pesi mbote na pasteur Igo vena nga penda 4 heures na ville batika wana penda pile papa nanga ya bien penza. Est-ce que vous avez pas contact dans le pasteur monsieur na ndenge moi bien on gato sa contact na ina mutu te eza ka ndenge salaka est-ce que nzela nyo na tambla na kutana bato ba iba nanga bon le leçon de bien na ba moyen abi le lo a financer ba moyen que a celle le soit église moi c'est le lo a zulu pont que ba no peut ba no te amateur no boke lunga na balabo est-ce que vous d'accord pour yon te na vous d'accord na ngote po na lingaka te ba influencer nga na lingaka ba tout te apesi lo ba te ba tetelote na zoke na ndenge zokende ba luka be tufate nzamba sala na bima na koto ba kokanisa te CNL nda bimisanga mais le pe simbe fanda na on ba chaque fois yoka ce qu'on accompagner ce qui te za pembe koya kwa puyenga na mawate ngao oko souffrir yaka ta kende ba osana bango passe na biso chat net ba William Manona papa na 14 gos na Saribou ozo mona wa pena ba partenaire privé to le pete base na santa pena no piringa yewana na za ba msute ba waya kana ndinga fraternité te o te non kolo mukili omoni Eli asala ba miracle ben atangwa kala ta la Bible bien
est-ce que tant corbeau ayaka kolesa eli ba patron bazalaka te mais pourquoi ça m'a permettre à corbeau aller c'est pas boire ba patron tant on banga ba beta tolo na komba eli na sim au moment comment ça miracle ce qui ngate ndé ministère na ekwe ya ngape na biboza la kuna soko moni muta koti na nzala nga seke nzamba tindi ye na zep so frère nga za passer à mandat na bimana TV tu va dire madi soko pesi di mitoko kwea kao non nga za passer na te ka courage kwata soko zui bonga na ndenge na yo c'est pesa famille na yo soko reconnaître nga yo nga za na rôle lipapa linga makana ba projet na mokate na mia soko zui ka mbongo linga su lipapa te ko pesa confiance na sapatu na kechi ndi ibe sapatu na kechi ba lingo na profit soko za na mbongo to tambola na yo mugolo ko kwea sapatu ko yina yo sundola nga kendo kwa masa na pasi nani lipapa soko moni lipapa elandi lokolo na fête c'est que lokolo za na pota soko moni pasteur ndi ndimiti na ndako c'est que makambo za sérieux comme ba prière ti na ndako yango moni nga na za pasteur ya gauche droite te ba nomanga te na chiama pese lo batune ba pona la voix du peuple c'est la voix de Dieu on comprend et puis to la pete yokanga bien sono lo ba mabe bo classer na pese bo classer sono ba bien tikanga na ba o be pesa melanga bango na pe ko bote l'église à mutute na pikoli pe nanité na l'équipe à mutute na saka parmi bo surtout baza et c'est on a kaka to sans nzambe nenga tshelo na mukini bo beta nzambe libakute na makamba tindi bino te bolo baka po bo beteli bakuke o soki na bongi te ça po passer là lo baki ke to ko bonga to zuite bo tika ba séminaire na bino ko zwa mbongo na komba nzambe na place tindi bino te ya mutu vrai linga nzambe zala courage lipe ruta mapate ko na ndako ta bima tshelo ngina mo ko mona sans faire ko sepela na yo ndi yango mate attention progresser uti lola anja ko kita pesa tala bote ami mabe yango mo to tondi na be église quand tu vas dans l'église baluka sous lola te Seigneur la kakanga esali 4 na zomona clarté soki tenga na ko pengwa na ngato pengu ya yeni bate abino mabe oboya nzamba ko pambola nzamba pambola na prix de gros yo somona lipambola za ko tombola yango 500 yo somona lipambola za toujours à détail okoya na église avant obongi avant be retard talinga te mutu mtazana saison ya vine lokwa manga avocat lipela bazaka basuka limena guba gudi différent kebana mais ba reprocher na matière no mingi ba bi okumisa mingi basi andumba ba miyibi onjo encourage na kumisa basi anduma na ba miyibi po bazamba tuneti batunyons kutu na lobaka mwasi nanga a vivre nanga na comportement ba ndumba men esprit ya basi andako po basi mingi bakota mabala babota na bana mibali basi bana 1 2 3 4 remarquez basi ba négligent mobala ko to musala ye bande ko lamba na tongo tipo ko liputa sur la milinga mobala ko sepelo na bongo comment mobala ye azobenga yo temino na baninga otie kombo na sali pekondo to pumbe na butu appelle à mobala l'équipe appelle nyonso ya libala mobala lingaka tabenga mwasi le quoi démarrer la manœuvre chéri nazoya moi simsoma agangi mobala nazoya ko mobali na yo ozo respecter na ndako des fois ba camarades moko bazanga tine boso beta masola ko tonga et puis sambali selanga nazoya aussi c'est mobali valeur na quartier basi ya bongo nde baza basi mabe oso mibali bakimi bango probable baka na beka mobali nanga ko kosanga botinga bana bonga kiminga alinga ki yo me comportement na ekokani te na vie na ye yo moni mobali ba mesana na ete mobali ko koma na 60 ans so bali mona masi ya 20 ans to ko moi te mais moi tu so ko tiba 45 ans 50 ans 60 ans bala mobali ate à 30 ans 45 ans ce qui te fait to ko sa ko seka mais na permet to tongo na ba mesa nyos o mbiku dite mandona ngali ya ete oeba na zo ba vérité mobali aza priorité numéro 1 so moni on dit autorité mobali ta depuis banyam o so mona museleke ta mwasi landia mobali andare moi o so mona so sa mwasi landia mobali kaka mobali autorité taba moko ya mobali ko tia bataba basi nefu kaka ndako pe koti des ordres pas ni autorité ko lobiso yeyo so di banyama baza na respect ko to sa mobali bongo biso basi to sa mibali te pona nini yango to tuli na bana o mobali nanga kiminga bobi ko pesa mbali valeur te ko gangara mobali na miso batulere nyos faute mobali ba corriger na miso batute ba pesa mobali faute na chambre ba se bele ba yebita tala mobali so ko chance ko sa mobali a lingo na vérité ata la so alliance té eza chance combien de basi ba ki tok ba sang mi bala sir au moins na l'équilibre pour tala ta bien tala moi si a tout la raté mais moi si azaka na confiance pe mobali te tiliwa pour moi si so ko benga goyaka so personne na posa boke sala mais pose mobali ko bombe na motema ndé mibali miso azaka abala ete makote na compte journée mobali ke ko pesa ke ba mbongo na ozo o fo mama bana ba mingi te so moni mobali chona motema isa chance conseil na pesio kitoko basi ko sa bango te kitoko na yo sangisa ngona comportement pour mena libala yo moni basi belé aka libala na ko tosa mobali so ba mesena mobali a meseni mobali ko benge be manef comment kolonda ka uti musala aye bozo tala novelas d'abord botondi na lopango poaleka or moi si faut pesa autorité na mobile quoi cortège à président bo poussa makolo papa le aleka
mais mobali akoya na kolonda kazo sotaka bato ndele kede oh nga mobali libala ekufi oremarke mobali akole po mobali soka moni batu abengaka mwasi na bakode soka lekaki na baka ah ni nanga na chaki kia eza wa pe laksike yaka awa tala kisenga mazi tala ka kuna fo mwasi akabali bala nazo peso ba shema ta mobali zo tala mwasi asirite lobe mona kosonga 0 point mwasi atekaka ba cabri na coin tanga zo solise be mati atpesa su confiance na ndaku ndo moni bokamu azolinga mbanda na ndimaki te ozole mbanda na confiance eloko bomi yo confiance ngomela na mobali elembisa libala mobali akouta musala zoko ya po anya mwana tie na porte loko eza nya mwana nenda sepa na solango mais erreur bosana mais babi ba papa pe infidélité lengi makasi na lo infidélité mibali mingi aka na basi ya mitema mabe basi ya ben poli o mobali autorité ne fait bolongwa na commune musu bokoma wapi oyotanga mobali ba piaka leka kala ora ça changea to bomba ka yo ofanda ka pa na biso 6 mois mais ça libala réciproque pour les meilleurs pour les pires. Comment mon bala bomba ko désobé ta lisolo te loko bombe 3 mois chez bino comme ça lisolo ora change pas comme prêtre ke bana vie non mon bala te moi ça dit mon bala en charge na sur mon bala dominé pas sunga bango tout na parler makamsu foyeba soko lingi mutu kanga mutema ata moni mabe na e bomba ko beta lisolo te sinon te berere ba te bino na fara ko sabina ba faux schéma. Merci beaucoup tikana pesa mbote bongo na José Kayembe pe na Fabrice Ntseka Henrik Sezola oba olanda biso na minute oyo nenga tolobara awa s'abonner massivement na chaîne YouTube Eco Live Africa TV. Pasteur John Batming banga bayeba est-ce que vous êtes marié? Bon so na za marié to te wona za makambo akati oya moni paza célibataire zo lukanga aya oya moni peke na za marié asuka na te so comprendre wana schéma nombre abane tari bangote na sana bango 8 4 0 to na bota te ya bango nini koyeba neza kwa mafuta kopakola so etikali mukeba pakola suna makolo etikala ka elo est-ce que le ngina makolo bayinani bakoli nde manka faut ça la attention so koyeba ni bomba makamu susu feruye kone za pona bato baza privé po batimbela nete so na lobani nde yango base. OK, merci beaucoup. Mot de la fin Rosana. Mot de la fin ça na pesi bambote na ba yanga numéro nangeza 084 75 18 112 na pesi mbote na ndeko nanga propre William Anona na Strasbourg papa na 14 gosses batika yo na pesi mbote na ndeko nanga Vergino papa na Charles na Ukraine sans oublier Siderli na Exaucé na pesi mbote na ndeko nanga couple Nzinga Sukidi na Caroline du Nord batika bino base na pesi mbote na Mimia iko na Cape Town na pesi mbote na Ebwangi yo Priska Estelle batika yo sans oublier Côte Chisino ye tempote umela dada plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na Adèle, maman na Christophe Mboui, batika obase. Na pesi mbote na Régidule le cerveau, na pesi mbote na Jean-Paul Dounia, batika yo. Na pesi mbote na ndongonanga Miguel Zola, sans oublier Eric Mbemba, bino nde babase. O nyoso botika na lela bino tout fort, sans oublier Matuvova Anna. Na pesi mbote na bao yanga nyoso bazaka na staff à 15e rue limité 129, sans oublier chaîne na biso ya Eco Live Africa TV, bo s'abonner massivement bo landa batola pete na façon tozo kendi yango na base. Vie eza moko ko tiango kakate. Soko saka biyoma valo ko kufate kanga matoi. Ore za biyoma bagara vi nani o aleka malamu akuta na lola ko ya mo santu pa peso faute makamba kucho nango. Boniko. Ore za via challenge. Mwana ya respect o akola na ndako education akanga nzala ti 12h. So moni 15h mbimbe za to koma ko tala vazo lipa muninga don. Ko yeba. Ore za schéma kwata. Pia kaskati ba memara logique le kate weza mbonda kwata tala yo mtambongo mukyo ngolamba baba ninga okosenga mamingi lokwa onige zela butu bango to basisa kolamba kongola makranda bango ko équipe nationale bobima challenger weza base. En tout cas merci à tous. Merci beaucoup na babone nyonso Eco Live Africa TV. Bochona na bonde toli apete avec Pasteur John Nenga katobisa kabino ozali en Allemagne, ozali les États-Unis d'Amérique, ozali en Angola, ozali en Éthiopie, partout dans le monde. S'abonner massivement à Wapo à on aux informations ya solo. Bochona na bongo Pasteur John Kasiboye ba que continuité émission o ezali po a Pasteur John en opesa bino batoli ya pete ya solo pona ko édifier bino na mabote na bino tika na pesa mbote na équipe technique mobimba o bazala ki wana pona ko accompagner Jean-Jacques Yemba o ngana zali serviteur na bino na pesi mbote bongonde na José Kayembe balobi l'homme qui assure Henrik Zola l'esclave du travail Yannick Ntseka balobi soki yete me lolo matembele na ndaku
ekolamba mate. S'abonner massivement na Eco Live Africa TV pour avoir information ezali ya solo na kobosa na te kopesa mbote na bandeko nyonso oyo bazali na États-Unis d'Amérique. David Biaza balobi Christian Lukoki poto na poto tika topesa mbote pe na Blaise Faso pourquoi pas na Dejo Chilumba Carmi Moba depuis Paris balobi ye pazali kolanda po awa basango ya solo. Ciao. Eco Live Africa TV, bo s'abonner massivement, bo landa batola pete na façon tozo kendi yango na base. Vie eza moko ko tiango kakate. Soko saka biyoma velo ko kufate kanga matoi. Ore za biyoma bagara vi nani o aleka malamu akuta na lola ko ya mosantu pa peso faute makamba kucho nango. Boniko. Ore za via challenge. Mwana ya respect o akola na ndako education akanga nzala ti 12h. So moni 15h mbimbe za takoma ko tala vazo lipa muninga don. Ko yeba. Ore za schéma kwata. Pia kaskasi ba memara logique le kate weza mbonda kwata tala yo mtambongo mukyo ngolamba va baninga okosenga mamingi lokwa en Niger zela butu bango to basisa kolamba Kongo la makranda bango ko équipe nationale